Pomboka salité koti ming na mboka. Potopote koti ming na mboka. Kongo za la rubeba. Kongo za la rubeba. Il faut que kombo la mabe. Ko longo la mabe na mboka. Mais yo, allez, ça vendre aussi potopote bois qui nan zoto, papa tika théâtre. Aza père. Aza papa yanani. Tanga aza prophète, aza li prophète. Botika retombe la guitata pour naba âge. Namina abimisa nani. Ngaza tata na ina molimo. Naza prophète ya leloti. Naza prophète époque à Mobutu. Naza mosel na Nzambe ya Kabila le père te na Kabila mwana te. Naza mosel na Nzambe époque à Mobutu. Lokinga mama. Naza mosel na Nzambe leloti. Baza wale sa e musala tata lelo na lobby. Mais ba koti si ba théâtre. Et ça défaut de charge. Et ça défaut de charge. Défaut de charge contre la maman Nzambe. Donc ngolo ba iloko na sala ki yoboya. Bakken de la France, et si ka koroné zali. Na Congo awa, koroné zali. Batambo la bisika nyon soba yendo bisa bata malade en place babore la poto poto. Bongo so yena tira sana, mouta fongo la ginzi tchone ya wese. E nye le ki nanzi le boke le nanzot. Azipi nye nanzot on stang. Otangi denile so asi la. Yonde mtolo. Ah, me bino, mam na zolo be, ki mamba zam taba blague te. Quand on parle les hommes de Dieu, il faut regarder par identité à toi Bengi Biso. Ce que nous avons l'élo dans mboka ba malade zo kota ba fongoli porte ça ba sa na Nzambe. Ba lingi komi tombo la komba ba grand ba komba ba évêque ba bishop la ki sanga verset ba komba na Bible évêque to bishop ba za la wap. Kombo za kombo ya kanda. Misala na bango fongo kombo la yango. Yango zo mona ba zo linga biso ba gente. Bazo linga ba fina génération ba jeune. Ta la génération oza génération mo ya kanda. Et na mboko bo sala biso lo côté. Ambe na ba bêtise té. Tu ko préparer nzambe na osokola na ba terrasse té. Il fallait mutu mara fongola ta tu anien nien le kabo ko lanso to. Hein? Et jamais o komi ba théâtre. Ngulu akoti na mosquée. Nani akobi misaye ezali kambwa kraka. Que Dieu vous bénisse. Bana notre père bana na Nzambe obolanda kabiso na 3W Amen Ministry. Bokomo na biso susu na Espoir Africa ezali bino évangéliste mama tete lukubika Nzamba lola apambola bino nyoso bolanda kabiso. O nyoso pe bolinga nga bisika bozali na pesi bino mbote mokili mobimba na moni ya biso oyo tobenga ka igete baba mwana mboka yende avandi na biso kolo chaîne oyo na benga ka inzete moyindo libenda solo oyo pola te yende mama social alinga bana bitika linga batu nyoso tu famille baba Nzamba pampola bino na moni lisusu kuna na mboka mindele na kekuta na Francis Lukubika na moni lisusu ex catcher américain oto bengi évangéliste Lukubika en tout cas Nzamba pampola yo esika nyoso zali mama mamu ke je t'aime beaucoup na lingi bino nyoso mokili mobimba avec Shiro Kinwani Nzambe pambolo bangonde baza ba papa o bazala kananga tango nyoso tu pona kokamba ngai pe mafuta tango nyoso ezala likolo na bomo na nganza ba pambola bino lelo to yeli susu e pa ya prophète na biso yuri yende lelo penza akuluba to ye pa na ye esika vanda kabalubito kota kota ba prophète msu baza ya balabala bisika ba vanda ka identité e banite me ba msu benza identité e bani to koti na manda kuna baona mapangu na bango poto ya kosola na bango tozolo bela lolenge nini basana nzambe ba lingani te basana nzambe balingani te bazo sala ba semblant lokola balingani me bolingo ezali te balobili susu mboka na biso RDC ezokufa pona basali na nzambe lelo to lingi to lobelango basana nzambe babomi mboka basana nzambe bazana bolingo te et puis mboka na biso oyo bakonzi bazo memango mabe en tout cas nzamba lola pambola bino bozolanda lolenge nini tozokende bonjour prophète bonjour mama tete Mungongo nezo bangisanga. Oaza kimbangu. Merci beaucoup. Boni Musala Nzambe. Musala Nzambe zole kamala muna ngolo. Merci. Avant tout banda, kukyo sala biso mwa prière moko moki. Merci. Tobondeli. Dieu de grâce, ton pésio, merci pour za malamu. Nzambe ya faveur ya lola. Etikete faveur ya ngolo ya bon Nzambe na yo. E renye likolo ya baye nyoso ba Rolanda emission oyo. Na poto en Afrique par-ci par-là au bakwe koza miye placé ya koyoka mongongo ya prophète Yuri Pembele Kimbangu Nzambe ya faveur abatela bango a restaurer bango na kombo na Yesu amen
Amen, évangéliste Binda, Kiangata Binda, en tout cas, Nzambe Pambolo, apôtre Chibé, maman Teta Lingara, Mingi, Nzambe, en tout cas, Pambolo, Poyo, Polinga, Mingi, papa, Nayoki, Olobi, Kombo, ya Koko, Nabiso, Simo, Kimba, Nabenga, Kaye, Koko, Nabiso, Po, Nazamwa, na Nzambe, mais Nauti, na Mabele, Nzambe, Changa, na Mabele, ya Bakongo, Eska, Koko, Nabiso, Simo, Kimba, Wauta, Soko, Lingia, Ngote, Osala, Mokili, Nayo, papa, Nayoki, Olobi, Kombo, ya papa, Nabiso, Simo, Kimbangu, peo benga mikumba simu kimbangu, kumba simu kimbangu wana bapesa yotangu, ubota maka famina naweza na kumbu mugo ya simu kimbangu ubye, yu mugo chango kando ukoti na bonzami panake na botami tauna za mwana mukie, bazo benga ngada kimbangu babenga nga kumbu wana zana nubebe babengi kimbangu, babito moni tatayo azongia botami tangu na botami na koli na makamboyo, minister eza minister uti banda ya mukie okoli nango et c'est par là que komba kimbangu eza le teza kala banda bomwana et kimbangu za koko na biso kimbangu za le seul prophète wa ningisa monde na Afrique mutale kimbangu za te ngayo na zongi. Merci ozongi na kombo ubio ozongi na esprit ya kimbangu elongwe sike za la ke kote pana mulimo tate za kati na ngai siko bangisa ngai mulimo tate za kati na ngai yango tana solo bana yina kombo na bimisi kombo oyo pour mboka salité koti mingi na mboka potopote koti mingi na mboka Congo ezala rubeba Congo ezala rubeba il faut ko kombola mabe ko longola mabe na mboka pour bola mwesani evanda. Merci beaucoup tozo kombola tozo longola nyoso tu ya salité na mboka na biso Congo babimisi kombo batu mususu batanga ba verset biblique na kombo ne na monaka prophète Israël Monzobe yende atanga penza kombo na titre nango signification nango na kati ya Bible en tout cas Nzambe apambola yo papa na monoso simbi kombo oko kombola na boite oko kombola mais tozo solola tolingi te to swa na to disikte po wa msusu basika na plateau mais lelo mana bonde liyo o explique batu mais o disikte te papa lelo to zumu na mboka na biso zuninga na makambo bele bele maladi ekoti zongi sa salabo ime bino banganga Nzambe botikali ko sanga na te botikali ko vande sika moko te po bo sambela pona mboka na biso Congo oyo totani na ba mboka msusu ba soda bazo sambela ba koti prière bazo sambela mais bino banganga Nzambe bo sangani te boze bele na ba père na bino moko botikali ko sangana te po bo sambela pona mboka na biso ba papa yango ba rosangana ba papa yango ndeti banani o to rovanda to sangana bango e mboka na biso Congo za mboka moko ya koteri quand on parle ba père il y a des gens o ba bunga danzela mais batika na komba kitate za fondement onda ku etonga mara na fondation so fondation baby mwenda ko ne vende zate et c'est à dire ba baby sa da fondation c'est par là ko zomona banzira ba ngoza mabe ba osanga na bato bazama mala mundenge nini mais papa mukuna zali papa mutombo zali bazebele ba prophète Ngefa ba évêque Shiro bazali yolo baba tata ba yoka na te fondement za mabende otangi banani papa na biso Ngefa nane sotangi Bevek Shiro, ba Leandre, ba papa na biso Denilès. Otangi Denilès wasi la. Yo nde mtolo. Ah. Me bino mam na zolo ba ki mamba sam ta ba blague te. Quand on parle les hommes de Dieu, il faut reyer ba identité à toi bengi biso. Soko mo na lelo na mboka ba malade zo kota ba fongoli porte za ba sana Nzambe. Ba lingi komi tombo la komba ba grand ba komba ba veke ba bishop la ki sanga verse ba koma na Bible veke to bishop ba zala wap ba zomi pesa ba titre onko la pesi ba ngote ba tanga 5 ministères ba tangi apôtre ba tangi prophète ba tangi évangéliste ba tangi docteur ba tangi pasteur ba tika lo tanga ba bishop te ba veke te et sa ba titre moro ba ngomo ba lingi lo kumu wana ngomo tso zomi ngomo busoba zomi ngomo busoba et belle bazar au beba. Et belle ba baby. Ba baby si moussa la tata. Et tata sa la kanda. Et moment tozo kende. Et belle ba kota ma belle. Wano komo kande la basse nan zambi dozo kota ma ona ma belle na makas. Keba. Nasa kimbango. Quand je parle aux osso na kimbango, aux osso na kimbango. Et kimbango, abanga a toujours nzambe. Baza bato tata na ngam ta sali bango. Et pendant que Dieu a créé le monde, a créé ba union surtout ba sala nzambe. Ba benga makienjo, mais lelo bazasu ba salte.
et si réellement baza ki basa nzambe tala ndenge mboke komi baza wapi baza wapi baza wapi. Mais papa na kati to koloba ke baza wapi to moni papa na biso walesa to moni papa na biso walesa bandi prière banda na chambre na ye ti abimiti na libanda aketi kozwa poto poto azo sopati na nzoto azo lela ka pona mboka pe to moni mwasi na ye alongwe na ndako ye ti kozwa ye me papa na biso walesa azo boya sikolo lenga bimaki asambeli pona mboka na biso ti libanda me na moni pasteur mso asali yango te siko ye asali lisumu. Maman tete totika théâtre na maman Nzambe. Totika théâtre na maman Nzambe. Wone komba théâtre ba comédie ba saïsien na ba rigolo. Ba rigolo te ba sans souci. Et pendant que to zoloba que to vanda boye o adindi na mai, abogé na mabé na zo na nzoto et mabela so bogé na nzoto. Et so ki virus se côté na nzoto. Tana totika ba fanti, on se moque pas de Dieu. Totika ba fanti na maman Nzambe. Yo vendu na télémisi arc en cet otika ba théâtre. Tozo luka ba news a buzo ba esate. Esa ba fanti. Esa ba fanti. Si réellement ba zo ganga ba zo abo ma ben na nzoto. Na na mona mo sel na nzambe mo ki na aki na morgete. Aki ndo se ku sa bibembe. A to aki na te. E di na ba la kufi. Koka mo ra zo le la papa o ke inga na télémité. Pendant que koka zo lo ba na velo na koka télémia ki mba. Voilà le miracle de Dieu. Un homme de Dieu a koufi me bilembo zo landa. Mais yo wa lesa o vande o zi poto poto bwa ki na nzoto papa tika théâtre. Aza père. Aza papa ya nani. Tanga aza prophète ya zali prophète. Botika ko tombola ki tata pona ba age. Na mini abimisa nani. Nous avons tata na yena molimo. Nous avons prophète ya leloti. Nous avons prophète époque mobutu. Nous avons mosel na nzambe ya kabila le père te na kabila mwana te. Nous avons mosel na nzambe époque mobutu. Lokinga mama. Nous avons mosel na nzambe leloti. Baza wale sa yemu sala tata lelo na lobby. Mais ba koti si ba théâtre. Et ça défaut de charge. Et ça défaut de charge. Défaut de charge côté na mama nzambe. Don ngolo ba eloko na sala ki yoboya. Bakken de la France et siga corona zali na Congo awa corona zali batambo la bisika nyonso ba ndo bisa bata malade en place ba bora la poto poto bongo so na terrasse na mutafongola ginzi tchone ya wese et ni ele ki na nzile bokele na nzoto asipi ni na nzoto sang. Merci beaucoup en tout cas bana notre peuple bozola na mama ana baba ezo yinda kaka en tout cas papa na biso kimbangu azoloba awa donc alobiso ko boisa mokili na yo ya zoloba oye sengili aloba meto moni cheval likolo na mboka moko boye elobi nini Yesu zozonga tozadi anata asuka yo zo sala kindumba yo komisa eglise otage mousse na kata biro. Donc comment docteur consultation la carte à bureau, yo comment au tuba batonga ya j'ai voulu na bureau keba, tata zozonga, na Cameroun et samedi na Cameroun, cheval abimi a tellement mis dans l'espace, et zo la ksaba sin moko deya ya fait, to benga ba nzambe ba zongi la nzambe, to préparer batu ba yé ba nzambe, to quoi qu'on prépare nzambe na ba bêtise. Tu reprépares un zambé dans le sourd dans la terrasse. Il fallait que tu me rafonges. Tu as nié, nié, les cas où tu as nié. Jamais. On a commis ma théâtre. Mais les mots, les autres, les gars. La maman y est mort. Par-ci, par-là, ma maison koufa. Où a pris un zambé à Congo? Un zambé a dit là-bas, ma salle est là. Un zambé a dit qu'on a mis ce qui ma salle est là. Mais le lobe a dit qu'on s'en est. Et c'est par là que le lobe a mis ce combo pour la Kanda. Combo, ça, combo, ya Kanda. Misala la bango fo kombo la yango. Yango somo la bazo linga biso ba jente. Bazo linga ba fina génération ba jene. Ta la génération oza génération mo ya kanda. E na mboko bo sala biso lokote. Po le loko masri muta lobi bo ba lobi mabe na bino. Bino la bo mo luksa ba bobo mabatu nga bo ya bobo masina kufa kala. E sina kufa. Do e loko mo re le kala mboko esate. Mabe pesate. Mabe oza pa banane. Mabe fwe banda fana bango boko. Bazote abatu mabe. Bazote abatu mabe. Obi kombe le personne ba kimi ba eglise de réveil. Mais papa lo tombo le lomo o ezongi kati na ngali kamambetu. Likamambetu na biro ya pasteur. Likamambetu na biro ya pasteur. Omona pasteur na mbetu na biro. Baza ebele. Baza la ba mbetu na ba biro. Ba chape na mbetu. Gata mou se vimba.
aluki muso akushi wana gaya. Oh, so qui na bimi na kote na kota rata retraite na chambre. Papa, la ki sanga verse mo kota retraite na kata chambre bureau église. Toti kaba théâtre. Tanga Bible, Osée chapitre 4 verset 6. Bilozo ba mon peuple péré. Parce qu'il manque la connaissance. Il faut avoir la connaissance. Mais bazo sala buzo ba ba ngomba to mona ba ngote. Na place ba tira ba mousse na ba bureau. Ba kenda ba mangengenge. Ba kenda ba luzizi la. Ba kenda ba badara. Ngala kenda ba luzizi la. Na vanda na mangengenge. Na kenda ba tendance. Na kenda ba badara. Pourquoi pas ba ba na ba tendance. Tango ba zaki ba ndota mo ba sapato tengamba ba ndoma ta ba ngomba pam pam. Voilà chemise mutoke lembi da chemise lembi ki. O finga ba sana nzambe papa. Nazo finga te nazo loba. Moi j'aime la vérité. Kolo sali mo kilo na bona vérité. Et zamba sans zamba bo sembo. To sakana na buzo ba te to pakola ba tuzelo na nzoto te. Congo ba ventire komi tro na mboka. Je parle au monde ba sin o nzamba sana kanda. Tata azana kanda et tamboleza mabe. Buzo ba na bo soto e koti na mboka. Et Kolo Zanakanda. Merci Balobi Nkolo Zanakanda, Nzamba Zanakanda. En tout cas, Tobongo la mitema, ex-cachère, américain, Tobengaka, évangéliste, Lukubika. En tout cas, Nzamba Pambolopo, yo, olobela, ngaba vérité, moussous na komi koyo kango, et pa ya prophète awa. En tout cas, na lingio mingi Nzambe, a Pambola, otozo continue, moussala ya tata, toyoki, bakangaki papa onezine, bakangi papa onezine po, balobaki église zalate, mais papa onezine a tché église, bakangi, basali malamu. Est-ce que l'église en Zambé va péter sa kango? Pour l'année, baroque en l'homme des trois points, mon frère Onésime. Prophète, c'est la vérité. Prophète, toi, pas sur la rate, l'homme des trois points. Moke zota mon abo solote. Balelo basan en Zambo, baso la vérité, mne ba otia ba moussap. Ba o baso kosa, baso lingabana ba 17 ans, ba 16 ans, baso violé bana batu. Ba mwalande baso mi benga ba grand. Botika théâtre. Onésime a salam salam tata. Onésime a salam salam zambé qui toko mon frère wana. Ekota zali kola pambola ye. Ondimi ye. Nandimi ye. Azolo ba vérité. Bakanga ki onésime batiki ye. Mais sore zagi ba omwe bakanga bango esate. Eko kanga lezo pona bilongi pona nini. Totika koteri na mboko yo. C'est par là qu'en kola siliki. Toti kakoteri, toko luka papa la biso onezine, akope sa ba réponse na makamususu, oezo le kanzamba pambola, me tozo nanje, tozo kene nasuka, papa tozo lobe la lisusu, tolobaki, boko yo kapo na mbo kanabiso, tomoni balobi na biso, tobi malibanda te panda 4 jours, tozaki na katanda ku tozo bimate, me batu ba souffrir, mbongo akulia ezate, babombi biso 4 jours, me mbongo akulia ezate, tozo ki ma maladi, me tozo mona basoda, bazo sangana bisika moko, ton bazo sangana puna okeno kanga batu, tozo mona bango baza protéger te papa siko tango bazo bomba biso na banda kuwana papa eza po ba pesa biso mbongo eza po batu bakufa eza po na nini eza ka ndenge monde tenebre zo bongisa ou bien ndenge bino moko basana nzambe bozo lobela moko nzamboka. Merci pour la parole. Premièrement sur Nathalie nanu omoni mboka au théâtre eza makasi ti na bakonja mboka. Pourquoi na oba likambo yo? Sogi lele komi peuple congolais vanda banda 4 jours na 4 banda. Oui to boy te malade zali. Mais na ba paye ali banda ba paye za bien organisé ba pesi batu ba mbongo ba pesi ba biloro olia. Na ba France to sans na banda na ba France. Moi na nga morateur ozo corona et nzamba ki mbangwa bikisiye. Nzamba bikisiye. Toti ka ba ventir. Bozo kanga batu 4 jours. Gouverneur Gentil Ngobila. Papa gouverneur. Avec ma respect, nous sommes toujours pécheurs dans quatre mbo. Kabo est à peine respect basé en Zambie. Bon, vous avez tenté de kanga batu 4 jours dans mbo koyo. Et mbo koyo va vivre dans tous les jours. Batu musu baso olia talabiso to sozo a olia. Batu nyoso baso zo angote. Eh maman. Batu nyoso baso zo angote. Yo kanga batu 4 jours. Yo tika na batu boite sa sardine nanda. Ata sa galo so bote li batu na bakouin. Boti en distrait batu a. Bo kangi 4 jours. Tala ali mbo koyo zo kende le chef de l'état fongo la misu. Pour Congo, la mito dans le mito Congo, nous allons les beaucoup impossible. Mboke za robeba. Sangi sa basa nan zambi. Oya baza ya vrai. Boti kako ponara ba grand ba nani yango zo boma mboka. Batu ba kendagi stade ba ponagi bilongi. Bilongi kendagi stade parce que ba onde ba yebani.
bangonde bayeba yebani na lola te bayebani na mokili bazo yebana mokili na ba théâtre na bomen zamba yebi bangote bazo tambola bosomite kubanga nzambe zate mais mukonza mbuka na confiance na bango po bakenda kuna bakutana na ye nazo sala musala tata po mukonza mbuka kutana nga te mukolo tata bengengai avant c'est mukonza mbuka pembente moi je suis un prophète de la nation nazaka na complexité nzamba bandiko pambola nga banda mukie na tambolina nazo tambola mi o nazaka nango za danger nazala jeep ya solo evinda nzambe soka sali ngolu ezate ko banda ko beta tolo lokola yo kutela mukonza mboko leki baba leki bisote baza banana nana ngwa leki bisone zabwe na generation sona na leki biso papa mutumba leki bino papa na biso o ya aseka papa mutumba leki papa na biso ya aseka nani kanda kata mambo solo ba aleki biso na nina ko santsa magogodo papa roger papa na biso soni kafuta leki biso mon general je vais sonia za via buzo batea mon ive sonia via buzo batea yo mon ave sonia na kata église na bimisi mbembe to bimisi mungusu na kata église ta to ti ko sala nzamba avanti yes ko ta bimisa mutu ngembote yo bimisa mutu na lo mamu nene bimina nzoto amwasi ye bimisa mungusu na vanne liwa to ti ka ba théâtre corona yete corolo ye corolo ale ke tata ba ngoni yo soa ba sa ba avanti o ya ko ya ko luka ki mbangu corona na bimisa le corona Oye ka bana suite corona landaye. Pourquoi? Botiko sa na nzambe. Totiko sa ba vanti. Oyo tata na biso salite biso to ko sala ngote. Comment ko la salibi loko wana te? Bino mo sa ba vanti. A l'équipe o bazan église ali mete li mete o da se kufa na ngo. Li mete se kufa na mon église te na li mete. Nyo so to na ba théâtre. Oh, merci beaucoup. Papa Gimbangu nzamba ntuka pambola yo, mais solo bina limete église za susute. Papa na biso Moïse Mbi ya zote ya lelo. Ah! Totika ba fanti na mama nzambe. So moni mosana nzamba mondi ma je voulu e bi mala miso abatu. Je voulu tanda mi boye. Ah, du mo sa film porno, remarque terre pornographie toni. Tout ce qui a défaut de charge, go, aux huit mois, on a te lié à une tamisation, la tamisation. Et ça, défaut de charge, au tamis, au tamisé. Au bien, c'est un bon moment, la ligne à quoi, ma mingue. C'est un bon, tout ça, tout ça, tout ça, ma mingue. Oh, ne kona yo nani, ga in de kona nga yesu, yakatoke, nde, yakatoke, nde. Yo zaliko luka nani, ga ina zaliko luka yesu, yakatoke, nde, yakatoke, nde. Ombo kalola, yakatoke, ne, alleluia, yesu, zaliko benga yo, yakatoke, nde, yakatoke, nde. Ozo te abatu nini, ozo prepare nini pour la bana nzambe. Yaya, mituko to tambula na ngoto kotika yango. Ndako lupangu na pandi ndako na ngai na kotika lupangu na ngai. Nyoso tuza mokile za biloko pamba. Ngai na soutena ka mabete. To tombola mabete bazo préparer ba tout vert en enfer. Te ya ba tu évangile so ro sa ba fuma pronote. So comme acteur à pornographie. So yo c'est la vantane. To tika ba théâtre na baba sa, ba sa ba théâtre na baba sa la wana. Merci, merci. En tout cas, Nzambe, apambolayo. Apambolayo. Ba balobi kunabo Marcelo peut pas bien dans la limite. Marcelo a brésilien. Marcelo a brésilien. Marcelo babi pas dans la limite. On est brésilien. Yondozoim. Oh, il y a brésilien Armandé Fupembe. Nani? Nani? Aza pasteur papa ngena zo comprendre papa zo compliquer ma tiko bang sangana kombo zo sala wana babi Marcelo paza kuna batika bangonyo so bato ba théâtre tu mango tout ba théâtre ta défaut de charge do yozo boya bato nyoso yozo boya bangoka bele bazo sala ba ventir na mboka Congo mbabele na ngaki mbangu baza bato ba théâtre ya uti Brésil ayo sala église na bonga fois na sala na Brésil te ayo sala ba ventir ayo luka commerce ni awa baza ba commerçant Ozu nanyo petio nanyo ventio nanyo muta teatro nanyo nani ye fola kombo le kuna popule mogi monini nani papa na biso mogi cho défaut de charge on souci wala oh écoute bika na brasa vi benga ba bomé na kuba tala ba théâtre
en plus le loco me vendi bon les gars la TV bon c'est un habit sur les mères on a besoin d'avoir un peu ça ngai bandi minanga union soit qui mbangu ngai si bangote maman un peu ça dim action de grâce et sa volonté à moutou moutou a touché par tata Aosala likambo avant que yotindaye mais bango ba leki na ba TV tinde la action de grâce on pesa na numéro na mabela kimbangu bandimi botika rolanda ba to ba théâtre bongo wala baza ba ngadi adia ngai na zongi na mabele kimbangu azongi na okanga batu nyoso ba ndosa ba vanti ngala okanga bango. Merci apôtre Timothée qui tenge Timothée en tout cas nzamba pambola yo prophète pasteur Eric yonde mtolobela makamba kimbangiste do bino penza obi kimbangiste ba komi likolo po ba prophète nyoso ba bimi ba zondi makimbangiste ba boye kombe lelo penza kimbangiste en tout cas oh lo sako kota mabele na ngai nzamba en tout cas apambola po to comprendre to uta ki koto nzamba pambola bino nyoso papa opesi conseil nini pona ebike tozo zonga esuki boyete me to zonga lango lisupo asili sa makambo azana ngo papa conseil nini na minute opesi ba pastero bazana poto bazolia na bango kitoko ko sambela pana bango za mukie me bino bozoke ne tangu nyoso mangengenge luzizile ntandasi badara eye babino conseil nyoso pesa bango po bolingo ezate conseil mona opesa bato bazana bolingote bato bazo kota dia banzela ya molili mais ba ona botenga mite bo toujours na nzambe bo zaka bomoko et to sala toujours bomoko to simbana bana nzambe ba sala nzambe ya Congo ba o bazo banga nzambe ba o ba yebi nzambe bo sala bomoko amour na mboka Congo ezonga et mboka oyo amour ezonga to sala tant souka bientôt là mukolo mabele Mkolo mboka, mkolo batazozo batuna ye. Yo zobe tatolo. Ke ngaibo ye. Keba. Era ngo milenge na bongi satan. Po mutu kalo tambo la wanango eretika la. Musapato lola taba songe wan eretika la. Bongi sana tata. Merci, numéro à téléphone na yo. Facebook na yo. Numéro de téléphone en réseau 0 plus 243 089 58 21 555 la bandeli 0 plus 243 89 58 21 555 on est à numéro dans la salle de la paix normale et ça numéro dans la salle de la paix sur WhatsApp et ça le même numéro dans la salle sur Facebook comment Facebook non? Comba Facebook nangai. Comba Facebook nangana koma pembele yuri. Na bagi na robi masima. Oza deuxième vitesse. Pembele yu. Ngamo ona bimi. Ngamo ona bimi. Somo langa la sale mission, na sale mission te. Esengai kimbangwa bima. Kimbangwa bimi. Merci en tout cas to komina biso na suka balobi kimbangu abimi docteur Kuba yenda simba santé ya mama tete a part Yesu na bonganga o ezali ya ba docteur Kuba nde avandi wana a simba santé mama tete en tout cas nzambe apambola yo po yonde ozala kanangai. Merci prophète autikolo ba makambo ezali ya makasi oye sengi keno ba pasteur mususo bozo landa bome kako yoka pe tan muninga musazo pesa bino conseil ezala kamalamu na pesi mbote na ngana ba onyoso bozo linga bolanda ngai na pesi francier lukubika papi lukubika cece lukubika ba lukubika nyoso bisika bozali ex catcher américain évangéliste lukubika bisiko zali na pesi mbote mingi wanande mama teta landina sima mu Congo na Bruxelles siko zali mama leki mamuke na lingi bino nyoso bande konanga nyoso bisika bozali en tout cas famille lukubika famille ntimba na lingi bino nyoso tu minge na mon évêque Chiro Kinwani mon père nzambe apambola yo apotre tibe siko zali na lingio mingi nzambe apambola opo yo oteyanga papa na biso Leandre na moni na ngambu kuna ya ngola kuna na kekuta na papa na biso waza prophète David Mukuna na moni su papa na biso David Mukuna na ngola siko zali nzambe
alola apambola yo bishop zinga zinga nzamba pambolo na lingi bino nyoso tu mingi na ngamba Brazzaville boza ebele na moni muta otanga te en tout cas emembuyi nzambe apambola yo Charlotte Mbombo bino nyoso tu peli bota na ngamba mba nzamba pambola papa tozo kende na suka poto silisa opesi mbote na ba oba landiyo pe bakolanda yo pe oyo yebi banani. Merci maman journaliste Nzambe. Mungongo nezo bangisa nga papa lobabi. O Kimbangu. Kimbangu azongi na mabele na ye. Mabele ya kongweza mabele na nga Kimbangu. Mbote. Na pesi mbote na mama na nga Miba. Azana mboka mikili ya France. Miba Bombolo. Na pesi mbote na mwana nga za artiste Bared. En tout cas papa Bared kotoza bambote bele. Azala mboka ya France enzamba zo batela bino na solo ina mwana lobi na pesi mbote bele na pesi mbote na Gelovemba mbio mbio na pesi mbote na Pito Ambozo na pesi mbote na mama Nene Bombolo e na pesi mbote na mama Mireille Mbweso mwasi ya Jacques Calvin Mbweso aza servante de Dieu na mboka ya France nzambe ya batela bino e na pesi mbote na Mutsala na pesi mbote na ba na pesi mbote na babi production na pesi mbote na ba na pesi mbote na Noël ben Noël bazan na Londres na pesi mbote na Hervé Bila na zomo na ba Paï na zomo na ba Kabous na Prince Hervé Bila na zomo na ba ba Chico na zomo na ba Gervé Mavinga na pesi mbote et na pesi mbote na mama Ladi na pesi mbote na papa Serge et pourquoi pas na bébé na Léo Messi na pesi mbote na mama na GG Kilo na benga ke Kilo ya Congo Nathalie petit na Arnold Diogo d'Angola et na pesi mbote na mwana na Glody Gigoro na pesi mbote na Junior na pesi mbote na Flavin na pesi mbote na petit na Mbokoso na pesi mbote na Dadi Marché na pesi mbote na Rizi Mawata na pesi mbote na Sekula Mobutu Nazan la banébélé, Nazota la ba Gervier, Nazota la ba Yves, na Paris, Nazomo na ba tout. Bon, moté la prophète Samuel, Rema, Malanvula, na Katsemboka, États-Unis, na inga na bosa na mon frère, na pesi moté na passé Israël, na États-Unis, na pesi moté na Bibi Choulouquezo, na France, na pesi moté na Irene Mbala qui zodie ça, na France, et Azo Servinza, mais ma kasi, na pesi moté na. Na fran na ni afani ya dado na pesi mbote na mama na nga sese na pesi mbote na pesi mbote na bibi na pesi mbote na bandeko nyoso balinga ngai Kimbangu na pesi mbote na prophète Widi na pesi mbote bato bazo banga nzambe bato bazala nzambe na pesi mbote na mama Ladi servante de Dieu et mbote na libota nyoso ya prophète Yuri Pembele Kimbangu merci. Merci bana notre père Tokomina Suka na moni pasteur Willy Masamuna Willy Nzamba Pambolo mobala bata mama Magi na linga rabino nyonso mingi obolanda kangai kasangulu en tout cas Nzambe apambola bino kuna bisika bozali mama tete azoya soki makambo efungwami Nzambe ya Lola amona bino nyonso oyo bolandi emission oyo pe bobenga bo s'abonner ebele po bokota masolo nini ba sal na nzambe o bazolo bela en tout cas bolemba bisote bisope to kolemba binote on est ensemble toujours bana notre père bana na nzambe onyo so bolingaka évangéliste mama tete lukubika na lobaka tango nyoso tu na moni nzeta moindo ona bengaka mama ana baba bendele na biso ya RDC ya tombola drapeau na Australie aya banga kanete libendo e pola kate mama social yenda bokola kabana bitike nzamba en tout cas pambola yo mafute bele likolo na yo banana nzambe nyonso obolanda ka evangeliste tete lukubika mama oya linga kabino nyonso tu na lobaka tango nyonso soki yeso azongite lelo lobi kuna tokomona na lisusu ngulu akoti na mosquée nani akobimisa ye ezali kambwa kraka que Dieu vous bénisse.